Mbote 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 ba mama leki, mbote ba mama na mapasa mbote ba tata na mapasa, mbote ba noko, mbote bana mama Kiese, mbote na baleki ya mama Kiese, bao balingaka mama Kiese na bao balingaka mama Kiese te, moi je vous love. Nalingi bino mingi na kombo na Yesu, po ete Nkolo azotinda ngai koyina te, azotinda ngai kolinga. Balingami, lelo tolingi toloba mwa moke mpo na lolenge na biso bato, ndenge tozali koyinana, ndenge tozali kobomana, ndenge tozali kopesana poison, ndenge tozali kokana mutu oyo asali yo eloko te, obongami kaka mpo na yo osala ye mabe. Balingami, tokomi na tango ya suka, tozali komilengela. Mutu na mutu amilengela, ayeba bomoi na ye lobi ekokende ndenge nini. Balingami, tozo komiboma mpo na nini? Tozo komiboma sans toyeba makambo tozosala. Balingami, bana na Nzambe, esengeli tomilengela. Lelo lokuta ekoma nango normal. Lelo kokosila moto makambo ekoma nango normal. Lelo ovandi vraiment na bureau na yo, ozo fabriquer kaka likambo moko ya innocent, ozo ko preparer poison pona innocent, mutu oyo ayebi na ye likambo te pona o poisonner ye. Oko poisonner ye pona nini balingami? Okoboma mutu pona nini? Ozokanela ye mpo na nini? Ye soki omoni ke ye azo ko s'en sortir na vie na ye, luka pe mayele epai na ye, akolakisa yo oyeba ndenge nini yo okoki kotambola. Balingami bana na Nzambe, lelo temi na biso ezali deformation. Balingami, totika ko deformer makambo, totika kobalula makambo. Totika ko exagerer na ba vie ya baninga. Omoni moninga aza malamu, mpo na nini okoboma ye? Mpo na nini okoyokela ye lukunia? Mpo na nini yo oyo olingi moninga na yo okoki kosala ye mabe te? Mutu oyo alingaka Kozala jalousie na muninga na ye un jour pe akoboma muninga un jour pe akopesa muninga poison yango sikoyo makambu tozali komona mutu oyo ayinaka azali ennemi ya muninga malamu lelo tozomona muninga azopesa yo bolingo mais yo bolingo wana bapesa na mbwa reconnaissance bapesa na mbwa balingami to changer te. Ngonga Nzambe ezali kobeta butu pe na moi. Na internet tozali kolanda ba predication, tozali kolanda loyembo ya ndenge na ndenge balingami. Mpo na nini tobongola mitema te? Mitema na biso ezali likundu, mitema na biso ezali makasi mpo na nini? Balingami tanga Isaia 14 na verset 5 mutu oyo yo ozo bundisa nzambe asimba ye na loboko na ye ya nguya tango yo ozali kobundisa ye balingami ezali yo nde mutu ozo kweya na libulu kobundisa mutu oyo azali innocent te mutu oyo asali yo likambu te balingami na tango yo ozo kanisilaka ye mabe eza yo nde mutu okokita na libulu oyo yo obongisi Hallelujah na esika okanisaka mabe mama bongola ata motema te kanisa ata kobongola motema ndeko na ngai na esika okontinue na mabe na esika okana kopesa baninga poison oso yeba balolenge nyonso ya poison ndeko na nga mobali ndeko na nga mwasi ndeko na nga mosali na nzambe Likolo ya moninga ateyaka sango malamu na ndenge ya solo. Yo ozali ko embrouiller bana na Nzambe, ozali koya na mbasu, ozali koya na poison. Est ce que poison yango balingami botangila yango classe to bozali kozua kaka mayele na internet to bozali kotunanaka na batu avant ya kosala batu mabe? Balingami mutu mususu basalaka ye mabe te. Na tango yo ozo kana kosala mutu mabe, yebaka mutu wana oyebi famille na ye te, yebaka mutu wana oyebi esika ye awuta te, d'origine na ye oyebi yango te, source na ye oyebi yango te. Tango yo ozo kana ye kopesa poison, keba, libota Israël bakotaka yango te. Ba misusu bazali ya kobombama na makila na ntalo. Na tango yo ozali komeka kopesa ye poison, ezali yo nde na libota na yo Bato nde bokokufa na poison. Balingami totika ba faux information. Deformation ezali lokuta balingami. Mutu oyo alingaka koyoka amonaka te me matoi na ye eyokaka kaka. Mutu oyo azalaka komema information mpo na kopesa ye eloko ya kolia. Ntango mosusu ozali na nzala balingami, senga na ndenge normale. Kokanisa te ke soki oke kobuka lokuta, esika yo okobukela lokuta nde bakopesa yo bilei ya kolia. Ntango mosusu mpe yo mpe ntango yo okei kobuka lokuta balingami, Awa na mboka mundele, mundele alingaka lokuta te. Na tango ozokota ozokosa azotala yo na misu, azo comprendre yo dejà ke ozokosa. Siko yo ozali kotambolaka na lokuta. Balingami totambola na solo te. Lokuta yango nde moto ezosala tobomana. Lokuta yango ezali kosala ndeko na ngai yo tango oyini moto moko, olingi singa na yo nionso ya ba camarade, generation na yo nionso Balingami bayina moto wana oyo asali yo eloko moko te. Yo oyini ye mpo na jalousie oyo yo oza nango, mpo ete moninga azwa libala ya malamu, mpo ete moninga azwa mosala ya malamu, mpo ete moninga akomportaka bien. Yo okamati jalousie mal place, oaplika yango na kati ya motema na yo. Balingami, keba moto mosusu bakanelaka ye te, mpo ete moto wana yo ozokanela, oyebi mission aza nango te na Nzambe. Moto wana yo ozokanela, oyebi dialogue aza nango te na Nzambe. Moto wana yo ozokanela, oyebi ministère na ye te. Moto wana yo ozokanela, balingami, keba mokolo moko kokweya na libulu. Proverbe 26 na verset 24, Bible ezali koloba na biso kaka libulu yo otimoli, un jour ndeko na ngai okoyeba mpe kokita na libulu wana yo otimoli. Balingami, tobanga Nzambe. Soki tokobanga Nzambe te, haleluya, soki tokobanga Nzambe te, balingami, okokweyaka na libulu mokolo moko. Banga Nzambe balingami, banga Nzambe okende liboso. Soki obangi Nzambe te, yo nde moto okokufa, okokufa liwa ya mabe. Ta mosusu mpe ndeko wana yo ozokana opesa poison, ayamba yo mpe na ndako na ye, alesa yo na ndako na ye, amelisa yo na ndako na ye, osala nyonso na kati ya ndako na ye, atikila ye meme kizini na yo, atikila ye bilamba na ye ya mbeto na mbeto na ye olala, me lelo obalukila ye, akoma mutu ya mabe. Balingami, reconnaissance eza eloko moko ezali très important. Biso na se ya moi oyo tokamata reconnaissant, balingami, tobuaka yango. Moninga sa ntango azokanela moninga, ole yo moninga wana opekisa moninga ya mutu ya mabe, ole opekisa yo mpe lisusu okoti di nombre, alekisi ye mpe lisusu akanisaka eza nini, ye amimonaka azali nani. Sala ye yango vraiment, pesa ye poison, okoti di nombre, bobandi kobongisa programme ya kopesa moninga poison. Balingami, eza pasi mingi. Basali na Nzambe lelo bazali kopesa na poison. Balingami, basali na Nzambe oyo bazali kopesa baninga na bango poison, baza basali na Nzambe te, mpo ete bato oyo bazali kotambola na kobanga Nzambe akoyoka nanu somo mpo na kotiela moninga na ye poison. Moninga ye ozali kosekisa ye, ozali koservir ye, moninga ale, moninga akufi, ntango mosusu bovandi na mesa, moninga akei ase soulager, yo otikali kotiela ye poison na kopo ye azali komelela. Yo okanisi ntango yo obomi motu wana okoganye nini? Au contraire kutu yo nde moto okozala na problème serieux. Tambola kaka na deformation, tambola kaka na fausse information. Baninga na ngai, bana na Nzambe, naye koyebisa bino, soki obongoli motema, bongola motema mpo na libela, mpo ete mutu wana yo ozokosakanila, Nzambe ayebi ye, Nzambe asimbaka ye, Nzambe atambolaka na ye. Kopo wana ya poison ekobalukila yo. Ole ye amela poison, yo nde moto okomela poison. Ole ye alia biloko wana yo otie poison, bana na yo na ndako, na lokoso na bango, na tango ye azosala manœuvre, Nzambe a utiliser ye, ayamba telephone, akende ko se soulager, mais bana na yo tango bakoya na mesa, eza bango nde bato bakolia poison. Na tango siko mwana na yo akufi, na tango siko mobali na yo akufi, o regrette ke buzoba na ngai. Eza buzoba te, Nzambe a detourner bande, Nzambe a detourner position, Nzambe apesi mayele, Nzambe abateli mutu wana. Komi yo olingi osala ye mabe, mabe wana ezongi na kati ya ndako na yo. Resoudre problème ya ndako na yo. Bongola motema ndeko na nga mobali, ndeko na nga mwasi. Yo tikala na bunganga, yo tikala na kopesa bato poison, yo tikala na kopo ya masanga. Balingami kaka na kopo ya masanga wana, masanga wana yo olingaka, moninga wana yo okende omelaka na ye. Un jour ye nde moto akosilisa yo bomoi. Kokanisa te ke vie na bino oyo bozali komene bino mibale, ke moninga azali kosepela nango. Ntango mosusu yo ozali moponami, Nzambe apona yo, azo utiliser etoile na yo mpo na kosala yo mabe. Balingami, yango wana tobanga Nzambe. Nzambe azali na bomoi. Bana na Nzambe, tobanga Nzambe mpo ete Nzambe azali solution. Nzambe azali na bomoi. Balingami, 2 Timothée 3 na verset 3. Balingami, tokeba na ntango yo ozokana kosala mutu mabe. Mutu wana Nzambe asimba ye, mutu wana Nzambe abatelaka ye, mutu wana Nzambe abombaka ye. Keba, okokweya na motambu yo moko. Motambu oyo yo osalaki, bobele yo moko moto okokweya na motambo wana. Balingami, bamemaka moto na maboko te. Soki olingi komema moto na maboko, balingami, okozika. Soki olingi komema mai na ebale na maboko, okokotondisa kantini te. Soki olingi kokanga mopepe oyo eyebanaka esika ewutaka te, balingami, okokweya. Mpe soki yo olingi osimba singa ya rayon, okomisa yango, osalela yango bulangeti, balingami, okolala, okolamuka, bambula ekoleka, okoka kosala eloko moko te na singa ya rayon. Obanda komona kaka réaction. Balingami, kolinga kotala, kolinga kosimba maki ya nioka te, po ete soki yo mokolo kosimba maki ya nioka, yo na libota na yo bokokweya. Keba, ndeko wana yo ozokanela azali maki ya nioka. Keba, ndeko wana yo ozokanela azali singa ya rayon. Keba, ndeko wana yo ozokanela azali mopepe. Balingami, keba, ndeko wana ozopamela, ozokanela azali mbuma ya zelo oyo yo okokotanga te. Keba, ndeko wana yo ozokanela azali mapata likolo oyo yo okokosimba te. Ndeko wana yo ozali kokanela azali matanga ya mai oyo yo okoka kotanga te. Na ntango yo ozolinga kosala ye mabe, akozala lokola mopepe, lokola omoni ye, lokola omoni ye te, abanda kolimwa na misu na yo. Nzambe akolakisa yo miracle. Ndeko na ngai, okotikala komona mwana na Nzambe te. Bino bato bokanelaka bato na bapoison, balingami, na ye koyebisa bino, même bino bato bozali na bacamarade intime, esengeli bokeba. Bacamarade intime, lelo ntango organise anniversaire, na kati anniversaire na yo aye kotiela poison, na kati anniversaire na yo aye koboma yo bana, na kati anniversaire na yo, balingami, azali kocontrôler ndako na yo, na kati anniversaire na yo azali kozwa baposition na yo nyonso. Balingami, yango ozali komona moto akendaki fête azongi te, moto akendaki Afrique azongi te. Mpe nakoyebisa bino bato bokendaka Afrique sans Jésus Christ, na ntango yo ozali kovoyage, kotia bilamba na mutu te, kotia bagourmette na mutu te. Balingami, memema liloba na Nzambe na kati na motema na yo. Kenda kobondela Nzambe. Loyenge mema yo te, loyenge boma yo te. Balingami, ebele bazali kovoyage, bazali kokende Afrique, bazali kozonga te, po ete bazali kotika Yesu na nzela. Bazali kotambola na vantard, bazali kotambola na bomutu na bango, bazali kotia orgueil liboso. Balingami, tala poison etelemi. Poison eponi lisusu baparent te. Baparent oyo yo babotaka yo na bomwana, babomaka yo te, bosouffra, halleluya. Mais lelo mwana akomi mutu awa na Poto, halleluya, tozali na eloko te. Balingami, mais bino na kati Afrique bozali koboma bandeko na bino, bozali koboma bandeko na bino na poison. Balingami, nani oyo akokani na Nzambe oyo abatelaka? Balingami, mutu yo ozokana obwakela ye mbasu, Nzambe azali koprotéger ye. Mutu yo ozobatela opesa ye poison, Nzambe azali koprotéger ye na libota na ye. Oyebi te katambolaka na sécurité ya Saint Esprit. Ntango nyonso yo ozali kotambola na ye, ozali koluka moyen otiela ye poison. Balingami, ntango ozali koluka moyen otiela ye poison, ozali kokoka te. Arrête au nom de Jésus. Faut otika na nkombo na Yesu Masiya, po ete mutu wana yo ozolanda azali mutu na yo te. Botambolaka nzela moko te, bozali na chemin moko te, bozali na vision moko te. Tika moto avivre au nom de Jésus. Tika moto wana vivre. Mpo na nini lokoso? Mpo na nini lokoso ezali komema yo na koboma? Matoi na yo eyokaka kaka balingami, omonaka te, oyokaka kaka. Matoi soki eyoki, motema na yo ekapte, makolo na yo ezali kotambola. Na Proverbe 6, balingami, Bible ezali koloba na biso na ba partie ya verset 16, 19, makolo oyo etambusaka evangile ya lokuta, Nzambe akobuka yango. Minoko oyo ememaka evangile ya lokuta, Nzambe akokomisa bino bababa. Badomeni nyonso bino boitilizaka mpo na koetufe bana na Nzambe oyo Nzambe apona, balingami bana na Nzambe, naye koyebisa bino, soki omoni ozali kokoka koteya te, ezali koyoka jaloux te. Soki omoni ozali kokoka ko s'en sortir te, ezali koyoka jaloux te. Tango yo okitisi mutu, mais Nzambe azali kotombola ye na niveau nionso oyo ye alingi. Yo tango obambi mutu na mabele, yo tango ofingi mutu wana, yo tango osambusi mutu wana, yo tango oniati mutu wana, mais Nzambe atombola ye ndenge atombolaki Mardochee devant Amana, ndenge atombolaki Ruth. Alleluia! Ndenge atombolaki, alleluia, Elizabeth mpo abota Jean Baptiste, ndenge atombolaki Ana, Ana mpo abota prophète Samuel, ndenge atombolaki Sarah, Nzambe akotombola ye, ndenge atombolaki Dawide, ndenge atombolaki Moises, ndenge atombolaki Aaron, ndenge atombolaki Abraham, Nzambe akotombola mutu wana yo ozo ko persecuter. Lote asukaki mabe balingami likolo ya persecution ya noko na ye Abraham. Lote asukaki mabe. Yo oyo olandaka basali na Nzambe na sima, yo oyo olingaka kopesa poison, yo oyo ozalaka na makanisi ya malamu te, yo oyo okanaka kosala mabe, yo oyo okanaka kosala mabe, Nzambe akokitisa yo kokamwa. Ba chemin na yo nionso wana yo otambolaka, ba nzela na yo wana yo ozali ko preparer, okokweya au nom de Jesus. Okokoka kotelema te, po ete mokolo yo okokweya ekozala pasi pona otelema, po e ba nzube ekozala esika yo okweyili. Okoka meme pa kotombola maboko pona yo otelema. Na kombo na Yesu Masiya, balingami, Poison ekoma nango normal. Moto azali kokana moto aboma ye. Bobimi tango mosusu, bokei kolia, bokei komela, bowuti ambiance. Oyebi kaka ke lelo ezali mokolo ya suka, ngai nakotambola na ye, ngai nakolia na ye. Na suka ya kokende kovanda po na bolia, balingami, opreparaki deja pouchere. Nayebaka te pouchere yango ezalaka nini, oyo bino botambolaka na yango po na kotia vraiment na biloko ya mutu. Haleluya! Balingami, esengeli bobongola mitema, esengeli boluka Yesu Masiya, esengeli boluka Mwana na Nzambe, mpo ete soki boluki Mwana na Nzambe, nkembo ekomata na lola. Soki boluki Mwana na Nzambe, gloire ekomata na lola. Balingami, batungisaka mai na ebale te, batungisaka mopepe te, basakanelaka moto te, baniataka likolo ya moto te. Yo oyo olingi koniata likolo ya moto, okozika. Balingami, Baningisaka matiti ya kokauka te, mpo ete matiti ya kokauka, soki yo oningisi yango, ekoboma yo na kombo na Yesu. Na tango yo otie yango moto, kima mosika, mpo ete soki yo okimi mosika te, okokufa au nom de Jesus na, na moto wana yo moko opelisi. Alleluia! Poison ekoma nango normal. Moto azali kokende koflate moninga moto mpo na nzala, azali komema maloba ya lokuta, ba fausse information. Yo kanisi soki oke na fausse information, mokili ekobetilo maboko. Loba nde moto wana bayeba ye te, me moto wana soki bayebi comportement na ye, ata kutu otambusi kombo na ye, ndeko na nga mobali, ndeko na nga ya mwasi, Suka suka nango oko tourner na rond point. Yebaka libulu oyo yo ozo timola, okokundama na kati na libulu. Proverbe 26, esi napesaki yango deja, verset 24. Libulu yo otimoli, yo moko moto okokunda, okokundama. Sani yo olelaka na ndako ya moninga, kolinga kopasola yango te. Mpo ete mokolo yo okolinga kopasola sani wana, sani oyo ye atielaka yo biloko, yango nde moto ekopasuka, oyo ya ye ekopasuka jamais. Nzambe azali na bomoi. Totala lisese balingami ya Amanai na Mardoche. Balingami, Mardoche azalaki Moyuda. Mardoche awutaki Babilone. Imagine na Babilone bitumba etelemi mpo na Bayuda. Aye lisusu na mboka ya Sesekse. Bitumba lisusu etelemi leye na kote ya Amanai. Me Nzambe soki aponi mutu balingami, ata botomboli minduki ndenge nini, minduki oyo bino botomboli ekokweya. Balingami, nani akoki koimagine Amana, Esther abengisi ye na fete, amonaki ke ezalaki occasion na Esther 5 ezalaki occasion mpo na koboma Mardoche, noko memi ya Esther. Aboma Mardoche, noko oyo abandaki kobokola bana etike. Balingami kosimba moto na maboko te. Soki ozali lolendo ya kosimba moto na maboko, okozika. Mokolo yo kozika, okobeta memi pa lisolo ke nakendaki komeka mutu wana bamekaka te, yango wana naziki na moto. Ke nalingaki nakanga mopepe, mopepe ekangi ngai. Ke nalingaki na, na, namema mai na ebale, me mai ememi ngai. O nalingaki nasimba maki ya nioka, me maki ya nioka ebomi ngai. Keba kosimba singa ya rayon te, opesila yango publicite. Kosimba singa ya rayon te, kopesila singa ya rayon publicite te, kopesila maki ya nioka publicite te, kopesila mpe mopepe publicite te. Balingami, Amanai asukaki. Bible ezali koloba na biso na Esther 7 na verset 12, dernier verset ya chapitre 7. Balingami, Amanai abongisaki deja singa mpo na kodiembika Mardoche. Yo oyo obongisi poison mpo na moninga, ozokufa na poison wana. Yo oyo obongisi singa mpo na moninga, ozokufa na singa wana. Yo oyo otelemili libala ya bato, yo nde moto okokufa ole libala wana ekufa na kombo na Yesu Masiya. Amana singa ye moko asala akufa. Botanga yango na Esther 7 na dernier verset, na verset 10. Bokenda kokuta Amana akufa na singa oyo ye abongisaki mpo na Mardoche. Mokonzi Zezekse alobi ke bokamata ye, ale bodiembika ye na singa ye abongisaki. Yo mpe oyo kana kopesa moninga poison, ozokufa kala te. Na kombo na Yesu, loba nde obongola motema, mpo ete soki yo kobongola motema te, kala te okokufa. Haleluya! Balingami, Amanai na bana na ye bakufaki. Bible ezali koloba mokonzi Zeskese apesaki droit mpo na badiembika Amana. Amana mpe azalaki mokonzi na mboka ya Perse, azalaki mpe mokonzi. Ye nde moto azalaka na nsima ya mokonzi Zeskese. Me ntango bande ebalukaki likolo ya bana na Nzambe, likolo ya Mardoche, Moyuda oyo azalaki na puissance ya resurrection, Moyuda oyo amelaka makila na Yesu, Moyuda oyo azalaki kofukama butu mpe na moi, bande ebalukaki. Me kolinga te bande ebalukila yo. Keba na poison wana yo obongisi. Poison wana yo obongisi mpo na mwana na Nzambe, ozokufa yo moko na kati ya poison. Okokufa na kombo na Yesu. Tika ba fausses informations. Tika bana na Nzambe bazala tranquille. Tika kosambusa bana na Nzambe. Tika kofinga bana na Nzambe. Balingami, mutu wana yo ozosambusa, haleluya, Nzambe ayebi ye. Nzambe asimbaka ye na loboko na nguya mpo na etwali wana ye azali na yango. Yango wana ozokende na balabala kopesela ye publicite. Balingami, okokweya na kombo na Yesu. Tika biloko wana ozosala. Ndeko na nga mwasi, okoganye nini? Ndeko na nga mobali, okoganye nini mpo na fausse information? Tika deformation oyo yo otambolaka na yango butu mpe na moi. Yamba Yesu Masiya azala mokonzi mpe mobateli na yo. Balingami, soki totali na Esther 8 na verset 1, haleluya, Amana alongolaki pete, pete oyo ezalaki ya mana, nzambala oyo ezalaki ya lokumu mpo na mana. Balingami, Mardoche moto alataki yango. Mardoche alataki nzambala ya Amanai. Amanai oyo azalaki pembeni ya mokonzi Zeskese. Akitisaki nzambala ntango akufaki, akontinuaki bokonzi te. Balingami, na Estere 9, soki tokontinue lecture, tozali komona 500 personnes bakufaki na Perse. Bato wana nyonso bakufaki na kati ya 500, di bana ya Amana bazalaki mpe na kati wana. Bana wana mpe bakufaki mpo na nini? Konsekanse ya mabe oyo biso tozosala na ntango yo oloni, okobuka oyo yo olonaki. Yebaka yo oyo opesaka poison, libota na yo mpe kokufa na poison. Yebaka yo obomaka na munduki, libota na yo mpe kokufa na munduki. Na ta ya Moïse, David, balingami, soki obomi na epe, yo mpe okokufa na epe. Koloba te ke toza na ta ya grace. Koloba te ke balingami ke toza na ta ya grace, ke soki na fingi, soki na bomi, Nzambe akolimbisa ngai. Ezalaka na moment moko lisumu oyo Nzambe alimbisaka te ezali lisumu ya nko, Nzambe alimbisaka yango te. Oyebi combien de personnes yo oboma dejà? Isaïe 1 verset 15 ezali koloba na biso, haleluya. Tosambelaka, tosambelaka, tozuaka eyano te, mpo ete maboko na biso balingami etondisama na masumu, etondisama na makila, ekoma na milimo ya koboma, milimo ya jalousie, molimo ya koloka. Soki nano osali moto mabe te, motema na yo ekobonga te. Ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali, yamba Yesu ozala sauve, yamba Yesu obika, yamba Yesu ozwa bomoi ya seko na seko. Haleluya! Mutu wana yo ozosakanela oyebi ye te. Moninga mabe, zala mosika ya moninga malamu. Soki omoni yo moninga malamu, ndeko yo otambolaka na ye azali malamu te na pembeni na yo, mama kite, libere ye. Mutu soki aboyi yo balingami, amoni eloko ya motuya yo oza nango. Mutu soki akimi yo, kolanda ye te balingami. Tant que yo ozali kolanda ye, mokolo moko okokufa na buzoba. Na ntango omoni moto abendani pembeni na yo, moto apusani mosika, tika ye akende na ye. Komitungisa te, kolanda ye te. Oyebi te ke mpo na nini Nzambe atie ye mosika na yo. Haleluya! Moninga na yo asali yo nini? Moninga na yo asali yo nini? Longa makanisi na yo. Makanisi ntango ezali trouble mpo na koboma, longa yango. Yebisa Nzambe, longola nga makanisi oyo ezali kotungisa ngai ya bondoki. Longa makanisi na yo mpo na olonga etumba ya Satana. Soki olongi makanisi na yo, balingami, okolonga mpe etumba ya Satana. Hallelujah ba famille boza famille moko te na mutu oyo yo ozali ko persekte esengeli okeba keba libota na yo mobimba ekoki kokufa mpo na mutu moko yo obomi libota na yo mobimba mpe elali pongi Hallelujah Nzambe azali na bomoi. Totika kosalela masumu balingami toyamba Yesu. Totika kosalela masumu toyamba Yesu balingami. Tokoma ba juge na mokili oyo, ba juge oyo batambolaka na nzambala te, me ba juge oyo bakaptaka makambo na matoi. Tokoma ba juge, tomemaka bato na tribunal kaka na balabala, ba juge sa nzambala. Ba juges sans mesa, ba juges sans bic. Ezali biso na tango oyo. Oza na biki te, oza na nzambala te, oza memi pa na esika ya kotelemila te. Oza memi pa na mesa esika bovandi na baninga mpo na kokata likambo. Ojijaka makambo ya bato, balabala na bino nyonso na quartier, bino bovandi, oyebi bandako nyonso na makambo elekaka na kati ya bandako. Banga Nzambe. Nzambe azali kozonga. Tomilengela ye, tomilengela ba mama, tomilengela, tomilengela o mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela baba, tomilengela, tomilengela e, tomilengela ba mama, tomilengela ba tata, tomilengela O mokolo Yesu akozonga kokuta kondima Yesu e tomilengela baba tomilengela tomilengela e tomilengela bamama tomilengela baba tomilengela mama milengela tata milengela mwana milengela. Verse ya suka na kopesa bino Luc 18 verset 8. Eske mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima? Akoya kokamata banani? Akokuta bayengameni? Akokuta biso na lokuta? Keba mutu wana yo ozosakanila aitilizaka liki 10 19 liki 10 19 ezali chapitre ya combat. Keba, okokoma memi pa na balabala na ye, okozika na moto na mosika. Ainvokaka Jesus Christ na limero oyo esilaka te. Ba mama toya tosangana, nga mama Kiese natiki bino, mama Kiese azali kokende musala. Mama Kiese akoma kosala. Mama Kiese akomaki handicapé, azokoka kosala kamemi 2 heures 3 heures. Gloire à l'Éternel. Nazopambola Nzambe. Mama Kiese atiki bino video ekokuta bino na bandako na bino. En tout cas, Nzambe alola pambola bino. Oyo bakoyaniora yango, gloire à Dieu. Bao mpe bakosepela na maloba elobami. Nzambe apambola biso. Mabe na biso, tolingi critique te, tolingi kaka tokozwa tokopambola. Mame nga nayaka na lisolo Nzambe atie nga na motema, yango nayaka nango. Totika violence, totika violence, balingami. Bonne journée, bye.